Kambo wakina le mile lambo etanyanya. Kambo wako wakaki tola mila sa mila jiso. Lambo ekimo elo lambo senga senga. Lambo etanyanya. Bandeko, naloba ango likambo ke mibali baza mingi te na lola. Na lola, ekolo pantalon walai, mingi bazati. Yaya mobali akimi mwasi na mbongo boyoka audio mwasi abeleli soki bomoni elongi bokanga ye bisika nyonso kofuta bino quelque chose. Mwasi aleli na munoko mboka lobi bokangela ye mobali esika nyonso bokokutana na ya kofuta motema pasi mabala ya mboka mondele oyeba te esika mobali afandaka te eloko te nini te bokumbani kabwe bomemani tolobaka na biso. Nous parlons comme si on ne parlait pas. Biso basi. Talebela mbongo bakimie nango. Mobali akangi telefoni tina mutuka ya mwasi ateki yango. Ya ezana mibali Quand je dis souvent les terrains mabola lebete ko les supporters est méchant. Ya esi ke komeli moninga e komelote. Yora mukanda te oki ko présenter mobali na banki ke yende mobali na yo. Donc tozalaka tellement Congolais yebi koloba meton Congolais timbate. Et loko mwana mwasa sali mundela ko sala ngote Congolais yebi koloba me Congolais timbate opesi mbongo na yo moko o travaya ko bosaka na kotambola nzela makolo se retrouva na mbongo opesi mobali mbongo afongola compte nzoka compte mobali afongola na kombo na ye apesa e carte na code makambo nyonso mon mari Jesus you love us too much. Bonjour, j'espère que vous allez bien. C'est la vôtre, la championne, notre Madidi, qui n'a donné candonon, c'était la Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou, n'a pas abonné tout. Il y a des Kina TV partout dans le monde. Et si Kaboza, dans l'Afrique du Sud, j'ai dit bienvenue dans les nouveaux abonnés. Sentez-vous à l'aise ici, c'est la famille. On parle de tout sauf rien. Sans oublier, bah, sponsor officiel, il y a des Kina TV. Bah, héros dans l'ombre. Bah, héros dans l'ombre, tout le monde va Tumba. Tomoni ba Freddy VB, tomoni ba Desi, tomoni ba donc bato baza ba abonné payant lobi ke la championne. Moi di héros na ngana ko soutenir ko chaque mois. Ba héros dans l'ombre azawa na menetia zate. Nzambe na ngeba na ko pambola yo. Na yo za ko tala yo muto partage ka bande ko lelo. Sali match na la championne ba soigni. Na yebisi bino. Sali na bengi na direct. Abia te la championne na parquet mutoka. O salinga passe na bina ko lek sali kambo te ya basongi sogi basomatisa ba ker bino ozala ete eyindaki na ba avant midi bandeko bandeko babolingo tolobaka wa butu na moi to pesa na mbote bo partager vidéo comme ça boyoka elelo ya mwana mwasi ndeko mwasa lobi soki bomoni mobali esika nyonso bokomona ebokanga ye esika nyonso bokomona papa na biso photo na ye yango wana photo na ye yango wana bomoni bandeko na ngai Afrique du Sud botangwisa photo oyo mwana mobali oyo ayibi mwasi mbongo ayibi ye mbongo ndeko mwasi aza kolela drapeau ya reine Israël de bondo na moni yo ndeko mwasi aza kolela bandeko na ngai alobi tosunga ye motema pasi tosunga ye mabala mboka mundele libalo tata yebite mama yebite en tout cas c'est plus que du pétrin Congolais lingi koloba me Congolais yebine makambo te Congolais lingi koloba me Congolais yaya omoni likambo administratif wallahi je vous dis kotuna ka ba Congolais te la plupart de nous on ne connaît rien mais on sait que parler toyebi ka koloba ka nde toyebi mais makambo ba mboka nde tambola ka toyebi te boko yoka na audio ndeko mwasa zolela mbongo ne ya pasi mutema pasi abesika nyoso boko kutana na tata oyo yaya bokanga ye ezalaka te bandeko ozela omeka koyoka ndenge moninga mwasa za kolela comme ça to pesa na loba mbote boyoka ndenge ndeko na bina mwasa za kolela edenga na partager ba vidéo mabalo oyo ya bokutani na tongo bokumbani na po kwa oyebi atate mobali asalaka nini famille eza wapi eloko te omemi mutu na banki pona koloba kete wana mobali nanga
Au présenter mobali aussi ko ya salani. Abeti au banco. Te. Bozela to bando yo kaba audio. En attendant, bozo partager vidéo. Boyo kande ko moi sinda za kolela. Hey. Yes. Bonjour bandeko na ngai, bonjour, bo ede ngai, bo sunga nga vraiment. Bo sunga nga ndeko na bino na kati ya Cape Town. Ah, bo sunga ngai likambo ekweli ngai. Foto o bo mona o mbai na ngai abala ngai. Bo ede nga vraiment please, bo sunga ngai. Mbai na nga fongolela nga banki na kombo na ye. Ma chérie ba fongola ka banki te ba fongola ka compte. Fongola ki yo compte na kombo na ye. Expliquez biso bien pour battre le roi ba la française ba te tumba ba comprendre. Pour yo kande ko. Fongola nga banki na kombo na ye, azwa numéro ya nini ya ngai ya tia. Azwa pin na ye nini pin ya nga makambo nyonso tu ya ngai, me kombo ya banki ezaki ya ye moko. Na klasaki ye aza mobali abala ngai. Poske nga nazaki na ngunda bandai koboya. Nazwa mbongo na tiaka na banki, nakita Congo. Ete provina kita Congo toyokanaki alobi na nga bi ok problème na te to bando bimisa mbongo kasi. To bimisi mbongo ya liboso abimisaki na sombi dollar, na tie mbongo wana ya dollar na sombaki na tie na ndako. Atikali oyiba mbongo wana. Yesu bandeko mobali abali ayiba mbongo. Quand je vous dis ekolo pantalon baza mingi te na lola bakokote belete. Mobali abala ye. Afongoleli banki. Tanga afongoleli banki pini code ya mwasi. Carte, numéro ya carte ya mwasi. Mais na kombo ya mobali. Naza sûr toujours se comprendre. Les Congolais tolinga koloba mais to comprendre makambo ebelete. Tolinga koloba mais to comprendre makambo ebelete. Ndeko na biso mwasi akome ko préparer okende Kinshasa. Boyoka nde bafongolaki ndeko na biso ya mwasi banki. Oyoka bien oh la champion na ngai te oyo nde muto linga koloba masola batu ya yanga te nga babengi nga SOS mama loba muta kokufa sala vie de recherche est-ce que mobali azali soki bakangi ye mwana mwasi akopesa ne fils kata moi quelque chose moi j'ai fait que mon travail mais vous êtes là pour me condamner matin midi soir soki babengaka nga te yo linga koyeba ndenge nini le mosusu mobali oyo obimaka na ye le mosusu mobali ya ndekono okoyeba ndenge nini kabeti banko na Afrique du Sud ase retrouver le mosusu na poto benta aza na Grèce okoyeba ndenge nini yaya biso tosalaka mosala na biso soko obenga kisongi soko obenga oni yaya moi je dis que kisongi c'est une façon de communiquer je viens communiquer avec vous notre sœur elle est en train de pleurer azolinga kufa motema linge bimaye yaya mobali abala ona mbongo telefone akangi makambo nyonso azomona na te porté disparu atiki yo na eloko te likolo na ngona mutuku bande kovule ateki yo mutuka yaya makambo ezali chaque jour quand on dort on se réveille il y a des nouveaux dossiers quand on vous dit que le terrain mabola albite kolo c'est pas tout ce méchant bondi maka parce que c'est du pétré et kolo pantalon na lola baza mingi te toyoka $100 place asalelaki nayebi te to bandi oluka mbongo na bandi otia na tie makelele akiaki omisa mbongo ya lokuta dollar ya lokuta $600 aye nango navandaki na mizali na maîtrise ngai yebi te nazelaka nakitisa motema mpo mbongo na ngai oyo eza na banki eza ebele nakitisa motema comme ça natia na se nayebai na nga dollar apesi eza ya lokuta mpo napesa ye dollar na magai na ngai tokangi bafoto toyebaki eza ya lokuta tozela abimisa mbongo oyo eza na banki nde na bande kolanda procédure natie na se nga bi problème eza te tolanda procédure yango yo okoma yo obimisa nini oyoyo ayo kozwa nini banki na yo nakendaki nde na banki na nini nga moko nasali transaction ya 200 000 yango ozwa message après 3 jours nazeli message après 3 jours naozwa message te naesenga bia message yango nazozwa te ndenge nini otezela lelo eza samedi dernier jour eza lundi so ozwi message te na ntongo tokenga na yo na banki na ntongo yango lobi samedi dimanche mobali alali na ndako ta kimia akangi batelefone elekana te lelo na ntongo navandi boye mutu aye mwana mobali moko aye awawa
mobali no atekelenga mutuka na ye na retire moto etikala ye na garage bonga mona kumba ye mutuka samedi mbambala nalakisinga bavideo makambo nyatu mutuka na ngai ateki mutuka na nini oyo na $1100 bosunga ngai foto na ocha bosunga nga mutu nyatu amona place aza bokanga ye ata mwa ndambo mbongo oyo ekozala to na banki to nini azala besoin mbongo na nga kati ya mboko mbongo na nga pasi mutoki na ngai bosunga nga pardon boalekte boede ngai congolais boede nga place bomona ye bosunga ngai mbongo na nga pasi mutoki na ngai bosunga ngai bafone na ye ezoleka te to lelo nde fala tokende na banki akima elobi ya encore mbongo ya soki kaka okwesi diero ya pamba nde esalaka motema pasi bandeko baaudio eza ndeko mwasi depuis mobala yiba ye mbongo aliaka lisufufu te bandeko Afrique du Sud ya mboka ya pasi boza na likanisi te Afrique du Sud ya mboka souffrance bandeko donc tant koyoka moninga mwasi azo comprendre ne système te mais trovivre pe na mibali yango ndenge nini cela veut dire toza mwasi na mobali il faut confiance ezala papa yaya omoni bolingo ko etikala na Afrique nzambe soki kaka moto esa mati aéroport ya njili ou bien te aleki te donc naloba superficie ya mboka na biso Congo yaya bolingo oyo ya bamboka mopaya ezalaka ya ndambu bolingo ya mboka mopaya ekomaka ya ndambu allo oui oyebi ntango nayoki odi wana nayoka nso tokolenga bandeko na nga oyebi Afrique du Sud wana boyoka Afrique du Sud so moto abo $30,000 d'Afrique du Sud la championne aza championne ya solo et toute catégorie ya wana mboka te nayoka nso tezolengo te ndeko na nga nayoki émotion ofanda kuna 15 ans d'Afrique du Sud. Obombaka totikalaka ta obombaka ta $2,000. La championne, obomba $2,000 en ndenge nini la championne. Donc ce qui mutu abombi $30,000 na Afrique. Non, c'est 200,000 rand wana 200,000 rand wana ezambongo a jeter. Oh, la championne donc mbongo na bango donc $100 d'Afrique du Sud eza la valeur ya 1,750 rand. Hey! $100. Yes. $100 eza 1,750 rand. Donc 100,000 donc ça c'est à $5,000 mais égal il y a $10,000. Yes. Eh nzambe. Si wana aza donc aza mutu afantir te donc soko zaka na poto yeba ke fille wana aza guerrière wana mboka te. Yesu. Donc akoki komi boma. Mawa. Fille oyo so thérapie eza te. Soki aza na bato makasi te akoka te akoka soko telema te. Akoka te. Ouf. Wana mboka te nazo so mbongo eza pasi na niveau moko pe bato basimba mbongo wana eza bato bakenda bisala te seka kenda bakoteka alobi amataka kokita mawa motema pasi wana eza bato akoteka bakenda so koteka biloko wana bamboka oyo ya basud africain place oyo eza na orekile siko yo za étranger oyebi langue na bango mpe bien te et puis langue na bango yango so ozoloba yango toloba yango neti bango te donc okoki mpe okóma na village moko boye kuna balie yo yo mpe bakoteli babiloko donc eza moto moko atya fine na risque vi mobimba
Donc ba place wana baketa koteka ba biloko wana bato ebele balingana na bango te efutaka mpo baza na bavillage na bango mosusu bashop banini bashop wana eza mosika bato bavanda kuna bato mo baregile sikoyo bama osomba babiloko na kota baville na bacentre ville bake sikoyo omona bato babimi 3 heures du matin bake okoma bamisuku bakenda balongwe 19 heures alongwe 19 heures bake batambosi bake okoma kuna ba 5 heures po bakendeka biloko. Donc mbongo tayoki mabe moko en tout cas garçon wana nzambe basueletela mutu mabe te fo mabe ekomela ye. Obi siko omoni bato bafanda Afrique du Sud te tanga zoloba 200,000 rand wana tomona ngo neti na valeur ya mokie neti valeur mo neti na Congo na biso 200,000 francs congolais eza na valeur à $100. On comprend? Bango siko 200,000 francs congolais na peso ete exemple mutuka na Afrique du Sud mutuka oyo ya Congo sinaete mutuka ete oyo ba used car oyo ba used car neti oyo eza peut-être na moins de 100,000 na moins de 50,000 miles. Combien ici va pousser déjà 20,000 miles. Et ça va bien. En tout cas, use car on va pousser 20,000 miles. Donc, il va 20 kilométrage dans le français pour calculer en côté. Et ça va en tout cas bien. Dans le temps où il y a 100,000, ça va 20,000. Mais tout cas, là, on va dire qu'en gros, 90,000. 90,000 wana siko eza na valeur 90,000 rand eza na valeur à combien na dollars? 90,000 rand eza na valeur neti ya ba $1,000. $1,000 eza 17,500 rand. Donc 10,000 dollars c'est quoi eza 175,000 rand. Donc en tout cas on y a bien pour top c'est 20 miles 20,000 miles et pour ça être na valeur ya ba 100,000 à 80,000 rand. Donc en tout cas il y a 6 capitaux il y a 0 kilométrage. Là mais c'est exemple c'est tout ganet. Là mais on va y voir ça kuna ba tuko dini ala mona ngomite. Là mais ça exemple kata mutu ko bacha W boso wana ba mitu ko ba kuma W boso wana. BMW bitu kama ngoye ba cha ko fe marque ya W na bosa nkombo la ngo ba South Africa balinga ngo mingi na bosa nkombo mutu kama ngoye bitu kana kuna na Afrique du Sud ya sika 0 kilométrage eza 150,000 rand. Donc eza lokola mon garçon a yibi eza lokola 2 voitures ya sika ya 0 kilométrage. Ouais. Pour na moni garçon moka tie commentaire alobe ya bakisi ba 0. Mama Afrique du Sud ya mboka pasi mais soko yebe sika kokota ozanga pe mbongo te. Eza ndemo na Kinshasa soko yebi circuit okozanga fo. Les champions, les Afrique du Sud, très bien bazali. Bazali. Les hommes qui ont l'Afrique du Sud, très bien bazala, très bien. Maintenant, l'Afrique du Sud va souffrir. Maintenant, l'Afrique du Sud va souffrir. 300,000, 200,000 rand dans le mobile à Kéabi, on transfère 200,000 rand des frais là. Donc, à ça, la transfert, il y a un bon, mais mon sous petit cali ma copine. Petit cali. Pour $30,000, ils ont les 200,000 rand à lobby. Donc, na ça, dans l'année, il y a un bien à so ka kosi. Ndeto na yoki na moni kelbi makambo so. Non, il biso ya non, biso na tembo na. Ma chérie, mutazo lia fufute depuis makambo yo monyo ya likambo moki mutalia isu fufute. Hein? Depuis makambo ekoma. Bon, les ambons, la championnat somba mutu en Afrique du Sud 60,000 rand. Mais zaki, non, on a 60,000 rand na mon direlo la sko ye 200,000. Si vous avez le niveau, ma copine, Mobali ateki mutuka ne na 1,000 et quelques dollars. Donc, Azan a besoin de débarrasser, on va payer bon. Eh, Mibali na biso. Pas payer bon doki no ki Bon, pas payer bon doki pour éviter que soit article moi si mutuka moi ça côté kata mutuka da la ndeli. Maman. Donc, atika ependa par terre. Compte ya atika na compte. Asali nino transfert 200,000 nzoka ya banko ekomi na ngote mobala kangi obi mama ko piquer crise. On se retrouver bo mbongo ezate maboko. Na champion, na jeune ça ofio na kokyo kufa. Eza facile. Mbongo na ba yibi na fundi sini po kangisa ko eza jeté. Na sala ya la champion na sa 15 la simba 100,000 te. La simba 100,000 rand te. Mais na zaiko pema, na za vivre bien.
mais la simba te on a dans compte na 100 000 na tikala simba te mbongo suka peut-être to sala ekonzo to ba ti photo sur ma voiture à bien tu sais ko ki 60 000 rand ndeko to somba voiture na tikala simba te ndeko bando ki baza mokili on eza koboma mutu Afrique c'est déjà jeté la champion eza jeté wana mboka ba challenger poto to wana facilité mundela zo ki pe biso bana o sala makambo droit de l'homme ezali na Afrique du Sud te l'Afrique du Sud te Afrique du Sud kitoko na zo mona ba immeuble o mona ba ndako o mona biloko wana nyonso mais mbongo ezalaka te mbongo ezalaka te epesi nga pasi vraiment epesi nga pasi mpona fille oyo bon balanda quand même mbote na bandeko nyonso baza ali donc ndenge eza wana boye aza mpe na mokanda te siko mpasi nango eza nini omoni siko aza na mokanda te do esili donc garçon wana ayebi bien ke ndenge aza na mokanda te ana na difficulté ya kodeplace mpo alukaluka ye mpo nde aza na Cape Town leta abimaka koma yeti bampumalanga abimaka koma ba Johannesburg mpo garçon mpo akoza aza Afrique du Sud ntango soki alongwa Cape Town aye Durban aye na Durban donc ndenge aza na Durban ata mosusu mpe azoluka tindikere moko mpe ya mbongo mpo abimisa poto sikoyo yo oza na mokanda te olongwa Cape Town mpe ya Durban Durban ndenge eza wana donc so police esui yo lindela eza prison Afrique du Sud oza ta na ntango expliqué te ke ona na mokanda te ona olanda mobali nanga donc so oza na mokanda te na Afrique du Sud oza lokwa moto ana prison ya pays eza lokwa oza na prison ya nini te mais prison ya pays bandeko bopartage video na bato na Afrique du Sud bopartage video bopartage donc aza na difficulté oluka garçon na difficulté ya na mokanda te so azaki ata na mokanda après même luka yo ki ba Johannesburg mboka wana ozoluka na mokanda te donc otambola ne komi pousse po ozobamba kana Afrique du Sud te kana Afrique du Sud te yaka na poto so to bito sangisa na ba perrique to soma nde to koma na $30 000 nani anga olobaki te na facilité quand nde to za plus de 100 personnes en ligne boy ngana na $30 000 ngana na $10 000 non ya kando lobi c'est kaza penja champion ya solo c'est ka yebi penda ko palukuta yebi ko luka mbongo donc naza si mwana mobali wana pusana ki pembeni na epo beta e banko po mibali ba komi ni yibi ya ayebi ko yo tekaka ayebi ko zalaka courageuse ayena ko bala yo nzoka zo lingelo boule teko na lobaka bana mibali ba kokota lola baza mingi te bondima anga te ba preuve yango yango ndeko na ngana zo kosote na okeli fi wana mawande ko na yo kebiye na okeli esomo nzofe lengi ngai omwete na komei bango na bimboka nini wana oyiba kuninga $30 000 na Afrique du Sud wana obomie aza mpe na mokanda te donc aa na pota okende te aolukele wapi ma copine pardon lobaka napesa eloko moko lobaka garçon wana ngai vraiment tuka mpona ngai vraiment ata mbongo yango wana yibi fi wana ye ntango po baje wana bagarçon ebele basala yango na Afrique du Sud amoni mama moko akourageuse amoni fi moko akourageuse oriska bafi na yo okendaka kotekala bamboka bazulu kuna esika bakanelaka baétranger amoni okoma na fond na yo aye kolinga yo alingi yo sikoyo wana azokalkulele yo ndenge oyibi mbongo lokwa yebebeke fi wana aza na mokanda te yesko asa servir nango peut-être yaza mukanda na ye ake afungoleli yo compte na kombo na ye wana kosi otya pini isifika azonga na banka ayebisi bango kaka na bosani pini nanga bachange balongoli pini wana batie ya ye donc talaka afi yango mpe azoexplike mwa niveau intellectualisme eza mingi te donc bagarçon boye bayebi kodejouer na bato yango wana classe mpe ezaka mwa important c'est ça très important okozwa na ome bazuba yo na nini te voilà asali ye ndenge nini ayebi ke fi wana aza na bambongo ne ana mokanda te aye kopusa na pembeni ne ake afungoleli ye compte na banke atie sikoyo otya pini na yo akozonga kaka alobi ali kolongola pini na bosani kasi pini ezaka karte ti pini ezaka na karte sikoyo okota kuna su basima makambo mwaye te mpo eza na kombole te
voilà pour te changer à pin anytime donc dans la cachette qui n'a shop pas les sur mon pin nanga maman na bengi la changer bon ba ko somba bilo online yo moko sutuki ka bongo mama tika bayi binga 113 € ka achana ibi ata mutuna makolo te nazo zela carte musu asika mama na zo bisa biso bana ka so okoti ba wana shop saka tiki ko beti papa o bilo ko te wana ba ki ba sekio o ka mo ka o ya so pelo ko ya so sutuka ka bo email no ba ka tindro email o boelo mwe ba so mi o yo gangela ba ko bwe nazo akamba mo foto na monika na futile ko ba tele bila bi bota na bino so na sisi ka na benki ba mo bank na bo changer pin ese na o kele shira mawa bet mawa makashi mawa namba sura c'est pas facile mboka wana ate c'est pas facile vraiment na o ki mawa makashi na o ki vraiment mawa merci beaucoup. Merci. Yoka ipondala ya solo wana penza. Ya solo no moni ya moko. Non. Moi je te dis que la fille va escroquer na mbongo. La fille va escroquer mbongo. Ipondala. Pa marraine na bango aza témoin ya makambo oyo. Mobala bimisi a pese $600 ya faux. Aye na papier à transaction ya lokuta. Omoni soki likambo ezali. Ye peye mobali ya moyiba ozala pe na bato ne bolinga ko camoufler vérifier. Non. Bato bazali témoin ya likambo oyo, bazali marraine aza témoin ya likambo oyo. Ipondala. Ipondala marraine azali o mobali ya boye na ndeni bazalaki bien baswani te loko moko nini te mwasi azo prépara kende Kinshasa mobali ko boye baswaneli wapi babundeli wapi non c'est un voleur aza moyibi mais yeba yango eza kutu na bato bayiba ba plus de $100,000 bato babeta bashekula bayo ya poto tuna bango vina bango ya ndenge ni mutoki ya mutu eza ya mutu c'est vrai ndeko mwasa kolela kozwa attention ekosala passe mais lokola yebi koluka ata na forme kie nzamba kosunga ye po tokomaka boye soki likambo ezali tokolinga non ngai na yo toye koyeba likambo ntango ekomi libanda mais avant mobali wana kima ateki voiture yebisanga voiture ya mwasi bateki mutu ayaki osomba voiture ye pataka mutu alokuta yo mwasi oboyi mwasi ubente oboyi mwasi po mwasi alinga yo oteki mutuka okangi ba telefone nyonso na sens nini non hein eza na ka ndenge wana lisolo soki aolinga asala nya camoufler mais nzambe azomona ye papa okokosa bato okosa nzambe te oyebi bien ke yo na mwasi boboyani te eloko moko te nini te oyeli ye papier ya transfert ya transaction ezalaki weekend obike te mbongo ekozala lundi aledi ku olimwe porté disparu jour elandi mutu mosusu aye na video na makambo nyonso oyo asombaki mutuka epana sikoyo mutu wana mpe aza lokuta non mutu wana mpe sikoyo aza lokuta akosi te bandeko te mwasi atako to oke yende mutu azokema nde bolingo te ana beza bolingo te ana beza mbongo ne aolela mbongo ne aolela mobali te azolela mbongo na ye mbongo te bolingo te mbongo botika koya koloba ke non aza na beza mobali non aolela mbongo ne ipondala yo mutu oyebi lisolo bengo pesa biso version na yo mais yo ozoloba wana lem sous esi ozali pire camarade ya mobali oyo ayibi mbongo parce que marraine aza témoin ya likambo oyo mobali aye na $1 ya faux mais mwasi atie mutu na sabi kaki naganga te pourquoi parce que mbongo eza na compte na ye na makambo nyonso to siko marraine aza mutu alokuta mutu asombaki mutuka mwasi mpe mutu alokuta non yaya eloko mutu eza ya mutu ndeko mwasi azosieta mpo na mbongo ne tata okomona bomengo te po azolakela mbongo ne mabe mbongo ne ya pasi mutu nyonso afandaka na Afrique du Sud ayebiki ya mboka te ebele baza wana ata $1,000 waza nango na konti te ke bombi ezozela eza te
Ce qui muta bombi 1, 2, 3 et comme tina ba 200 000 rennes et une sac avait même na pota une sac avait nyomi benga bo expliquer to boy makambo na ba commentaire kaka bo yebi solo te yom to yebi solo benga expliquer po biso to tie awe ezali voice ya ye mwasi aza ko lela lisungi wa alobi pe lisolo ke mobali wana balaye baswana kite bazaki na problème te mobali akimie na mbo. C'est des choses différentes. Bonjour bandeko na ngai, bonjour, bo ede ngai, bo sunga nga vraiment. Bo sunga nga ndeko na bino na kati ya Cape Town. Bo sunga ngai likambo ekweli ngai. Foto bo mona mpai na ngai abala ngai. Bo ede nga vraiment please bo sunga ngai. Mpai na nga fongolela nga banki na kombo na ye. Iponda le komi lisusu aza master na koza mbongo wapi. Bino na ko transformer so aza master no benga kasi. Benga. Po eza émission bato bakotala. Bakoyeba yo pe so koza muta lokuta so koza muta solo. Soki eza bongo ndozoloba bengo pesa biso version. Ne t'arrête pas seulement na kokoma. Pourtant go ko benga bato ba yebi yo bakoyeba mongongo no ke te makambo zolo beza ya solo bente ya vrai. Benga liboso loba yekete mobali ya boye tu sikoyo komi aza masa na kozwa mbongo wapi. Benga po bato ba yebi yo bako confirmer ke wana eza intel ndaza koloba. To encourageaka mabese na banki na kombo na ye azwa numéro ya nini yanga ya tia. Azwa pin na ye nini pin yanga makambo nyonso tu yanga me kombo ya banki ezaki ya ye moko. Na klasaki aza mobali wa bala ngai. Poske nga nazaki na ngunda bandai koboya. Nazwa mbongo na tiaka na banki. Nakita Congo. Ete povina kita Congo to yokana ki alobi na nga bi ok problème eza te to bando bimisa mbongo kasi. To bimisi mbongo ya liboso. Abimisaki na sombi $, na tia mbongo wana ya $, na sombaki na tia na ndako. Atikali oyiba mbongo wana ya $, wana $900 ake nango. Place asalelaki na ebite. To bandi oluka mbongo na bandi otia na tia makelele. Akaki omisa mbongo ya lokuta $, ya lokuta $600 aye nango. Et puis $, ya lokuta mwana mobali abimisaki bandeko marraine aza témoin. Vous comprendre? Bato bafandisaki pona ko expliquer. Ye mwasi akende kolakisa mbongo et pas marraine. Marraine azalaki ye moko te ba bien eza $, ya faux. Mais pona obatela kimia lokola mobali fala bimisa mbongo na konti abatela ki kimia. Siko ipo ya koloba kete to yebi histoire te boye tout te. Bozalaka wana pona okunda mabete. Parce que ozo contribuer indirectement. Mabeza mabeki moyibe za ki moyibi. Oh mwasi mobali aboye yango wana linga salir te ndeko. Mobali aboye te. Yena mobali bazalaki na problème te. Mobali akimi kokima. Bazalaki na problème te baswani te lokote nini te. A rassurer moi si kete transaction sali mbongo koma disponible lundi. Mbongo koma disponible lundi. Soki pesa yonde muto yibi mbonga bato ndeko na ngai ya mobali ozako yoka. Yeba c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Ki moyibi te. Ki moyibe pambolaka te, ki moyibe bikisaka te, ki moyibe salaka te ki muta kende liboso. Soki ezalaki le cas, bato to ya kokuta na poto awa. O bande ko beta ba shekula. Ba komi 1000 € bakisi 2 € na sima. Mundele pa bimisi ava batimbela je. Tolonge to mona bango. Mais bango nde baza ba le plus malheureux na Europa. Bango nde baza donc nulle part na poto awa. Ba mbongo basimbe tikala ka ya maluba. Navandaki na mizali na maîtrise nga bite nazelaka na kitisa mutema po mbongo na ngai o eza na banki eza ebele nakitisa mutema comme ça natia na se na ebai na nga $, apesi eza ya lokuta po napesa ye $, na mare na ngai tokangi ba photo toyebaki eza ya lokuta tozela abimisa mbongo o eza na banki nga na bandeko kolanda procédure natia na se nga bi problème eza te. Tola na procédure yango yo koma yo bimisa nini oyo ayo kozwa nini audio ipondala soko sana ba audio ebele poto kanga lokuta na numéro na nga yango wana tinda ou bien te to bloquer yo poto ya ko débloquer après
so oza na message ya kopesa pesa kolinga te moninga na pasi aza kobelela azobelela osecours oya kosala nini kolobaki azokosa soki oza na baaudio numero na ngai yango wana tinda na WhatsApp esika lokuta ya mwasi ezali ou bien tokobloke yo mpo todebloke yo après mpo bato bazotanga bakoki kondimela yo mais l'histoire n'est pas comme ça oyo oyebi ke eza ndenge wana basi nyonso bakangaka suki na Afrique du Sud bien sûr mais eza na basi oyo babimaka bakenda kosala bacople libanda ya Afrique du Sud nzambe apambolaka biso ndenge moko te yo soki oza na 30 000 $ te koloba te kozwa mbongo wana wapi soki oza na bainformation tinda baaudio ou bien tu restes calme kolinga kodiscrédite mutu te mutu azoyoka pasi mutu akoki meme kokufa mutu akoki ata kokufa. Allô? Yes, hello. Hello. Oui, ça va. Allô. Ya, mais ça m'a dit, il faut la non non bien apporter Cape Town. Tinda na ba audio pendo zolo ba boito yo kamunga mwasi wana. Dans le banal comme ça pour moi les solo yo, ça les solo ya, ça me dit que les autres lobby, les solo ça veut déjà tout ba de que déjà un mois. Moi sur le zo moi sur le zo loba. Ngala Cape Town c'est déjà presque 15 ans avec Félix. Au moins. Les solo wana, ils ont bon moté. Ils ont bon moté. Que mon biso ba c'est ça Félix là na robe cette réputation pamba. Attends les cameras bon moté pour salir car réputation mutu. Ah la Félix là bas là quand ba suki wa ba bazala tout na bato ba na Félix. 200 000 francs au moins wa. Alors, je moi, je les ai montés, ils sont les montés, ils sont là que moi, si on a, même au bas, il n'y a pas de problème, on est à la Mobali, Bima, Ningazara, Bawele, soit du soir, mais ça dit que Mobali a Kende, a Tikabana, au moins. J'ai moi, je sais que moi, si, à mon mobile, on a des NPCS qu'on stresse, à Zuya salir ce qu'on est, ça, mon toit, soit à salir, et puis ça, mon tout, alors, ok. Mwana na kimi na 200 000 like awa toza la ngunda mama toza la ngunda afutuna ba ba Afrique ici atoza la ngunda awa bakosomela ko cha banki omo ezaka ndezo ngobe so mtu réputation ça bon moté ya za 200 000 rien ngo 200 000 ko mona mukie ndala ipon donc pona yo zela pardon atuna donc pona yo zo mona lokuta na parce que mbongo ezebela azana ana paiement aussi ma 200 000 rien était na yebi mwana mwasi wana bena yebi jena to bien wana mwasi ata masala ngate meto yeba ni ala kento za muke to za la to yeba ni ngala wume na mboko na vanda ra na wume na mboko na yebi ba to yeba ni bitu wa mwasi to yeba ata za pasa na poche meto yebi pe histoire ere banda ki te za ba mwasi ni no te lobi te za ba mwasi me de auto ki de parce que un mois na parce que 2 mois passé pour ça la mai ça la onde ki yalo ba ki ba yidi na de ça te mwasi na biso kento na baza boy oza neti 3 fois masolo na okengo to bezo masala na moko propre baswani kana mobile ndenge ezala baswani mobile ba discussion aso kinga mwasi disomo bimika ka boke na omona te mwasi kozwa a publier yo déjà mali ko c'était mwasi aso kepte basala bongo siko ipo na marraine pe akoti na jango au moins de moi avec la émission de la télé la émission avec la bengi po na mona ke le kuta histoire ah chata pas mtoki pour la mona le kuta comment il est kimi comment nous devons savoir vous tout na niveau bo informa ba film ça qui est dans la teke to zambo wa donc ba fille anzala ko ba fille anzala ba fille à Cape Town omani mwasi mo abenga to le boso le biki asali po kamisa aso na moto ba cher nous associe mwasi mo atopemo de abenga kala mingi tabeke 200 000 yen wana ezambo ngebele ngala sana kanisa 60 000 yen pour soma mutuka eza jete mer ko sali mwana aka ngana suki ko kana tuna bato kana suki la Cape Town pour ndako za 200 000 aso wana wa ba fille ça Cape Town ba fille photo te ba Cape Town ba za ba fille alizala ndamba libisanga Yesu ba fille Cape Town boya balobi boza ba fille anzala ya loba eza mwana ngala meta ngosho ndako na bana na rumi azala mboko 15 ya ngula vanda bato ebi basi asudi ba vivre la teke ile basi apoto neza awa ku neza la ndege na poto neza ke mbosa bengano nde so ku bengana nde basi ku bengana nde bengana kine mo sto ko se logo te ale logo mo ko peso te basi ya teke basi na poto neza la likolo te aiza bongo te aiza marake aiza ni mibali ko mibali nde ba travailler mo miti par rapport à basi na biso ba sala la bango te
basa biso za kaka ba misala mwa mike kaka mwa vivre mwa bilo mwa mike mais que musala manele za faite basa poto basala kanea azona bisa ni reno na wa confiance na ebe très bien zara basali zara ba ki mo passer ne sigo tindela biso matière toyoka photo confirmé toza en pleine live bafina biso nde ya capture na wa bazo afimoko donc na yebite yango mala awa nembe moso na bela big awa ezali tipoto teke mbongo ezato ndeni awa ko sala na ba futa mbongo futa ndako sala ba musme comme par exemple mutuneza mwana mbongo na banque de bazala bango na za majorité de la milité de photo ba vérité de même pas ça capture na to yembe bango ba capture na ba mo dogi batanzala zambali bazaba mbongo te vérité bazaba mbongo te ndenge ba fie mais ba tia poto sala ko mo lo sele ba fatike mo ba junior ba pelano libanda moso okada moso ta capture na pelano libanda tena yebite ozomona wapi aussi bati ali te yesu afili samba mibali afili samba mibali afili samba basi te samba basi beta mobali na bengi shio boni na ndaku o kangi mo suki ka na suki msaba ta pambi basi wota ba kunya wa na abata na lo te ba ebilo lulangi te siko o bana ozombo ngwana mingi bazaba fio beta ba kola wa batanya wa nde peut-être bazala mwa notion mwa mingi na mtunde nzala mwa bien omo me batia awa basala la bango misala me misala teke misala moko akozwa mwa le fiske po akuve mobile peut-être na mobile so afuti ndako asobi bilo monsieur ata kuve ata so mata mwa provision mwa ndambe vidi me mbongo ko basi so bazala ba mushi na ozela ba audio bokela biso ba audio kasi donc akosi na ye mama la puta bato bazala fili sida wa wala na ngai ngai ko na iponda la ndo skete mo bilu ayendi ngai nazara la mutu la umela wa siko ye mobali azawa azomona na taza porter disparu azawa ye akena moi sur la très impoli mo ye akena ye la kabu ye ne za alipali ko so na moi si ba diso mo kwa de se kana ke na ye za mo mbongo teke we ba yi ngade kona kosa so za ngunda alobaki te ke banki abi mobali aboya ki papa il y a 6 mois, mais nous avons fait ça dans l'année. Soit un bout d'un aucun banque. On va faire le compte à banque. Et c'est que on peut apposer la banque, on va tout faire ici mon candidat dans la passe. Pose mon candidat, on va faire mon candidat que résidence permanente, on candidat mon besoin dans le passe, on va au moins. So yebi mobile okombone nani? te yango na lobi ata bozalaka ensemble te mais faut yebaka même kombo na ye so masa wana yo yebi na komba nani ya séculaire omona eza na mama mbongo te mbela na ngai eza ka basi na biso akoza 200,000 reni wana wa kofia na tebi bien na Cape Town osala ka wapi nokwa bana toyebani bilongi me toyebani bamilayi ya poshi te eloko na ngina yebi soka yango eza na bato mosusu bavivaka lokola bakongo mukongo nzela nayebisa yo noko na ngai oyo toyoka basango oyo meme ata babokilo babeta masolo boye ko na mboka moto akufi ntango bakie kopanza biloko ndenge bandai kovivre makambo nyonso mbongo bakenda kokuta na valise na ye bandima te donc toyebani bilongi koloba teke kozwa mbongo wapi tokoyeba te noko nayebiso eloko moko awa kutu na poto na biso awa moto alataka sapaka alataka baversa setu etu mokolo kake ebeta ezanga mbula kra
oh mama na Kinshasa kufi yaya akomi kosenga bode kisanga bode donc pona koloba yaya mbongo yeba na ate elo wana ina souligner ka wana muto zo kanzo rapoto na bino za na batebe na poto azata na $500 te na compte ya bombi te aviva kana découvert azozela mois prochain donc il faut te wana penza moi je suis pas convaincu parce que eza na bato bazo gagner vie même na Afrique du Sud wana bango nyonso baza basanzala te mbongo mutu kanda yebaka soka beti lisolo to koyeba te omoni elo kana ngina konna lobaka yango wana loba omona eza na wote ke na biteke ba ko souffre na makasi mais ils sont affiwa na eza elokuta na biteke ba bala ba mongo te ba ko na duwe ba tue we ba tue da captain na moni ba kamba na captain na sepeli we ba sepeli ba sepeli eza ba captain na concert eza ke ba bala ba mongo te ba ba mongo la bango mais siko histoire ya moi swala ne azalo kuta akosi po alinga salika réputation eza trois fois déjà comme ça na captain na trois fois tu vas défendre moi c'est moi si mobana nga yibati nga boye mususu mususu yaki mobana nga tinga mutuka ayidi nga boluka alukira ma sala ba jana ba tolane calmement poser la histoire moi c'est nga kuneza ba discussion boye asirika kimi na moi ça a publié ba publié ba combattre ba tambolika mobali boye ba lokuta fia na lokuta zela la kata la tino ba audio ya tinda penda ba audio tozozela tinda ba audio poto yeba ke makambo lobeza 50%. Po ndenge zana komba mobali oyebi te etu tinda to yoka yaya bata songi bazawa banyomi bena ba eza makabu ya bomote ba ko akosi ala desa mireti eza ki asalika réflexion mobali eza été depuis mois passé eza ba mosami lelo de lobité ba ojo eza depuis mois au de tole so te mois yango te 2 mois te nazui matière na retard te 2 mois te ba 1 mois parce que c'est même moi de la boula même on entend moi kende au moins ça on va dans la vie que quelqu'un va faire toujours une fonction mais pas ça bicho on est mais pas ça va monter bana basa bampiaka yesu basa free ici le captain basa bicho la vie c'est ça pour moi maintenant la mboka majorité de 2 personnes 3 personnes on va voter maintenant moi 50% moi te gars ma fille tout le monde on contribue na ya penga na sima na ngaza captain nawa tout ne ba fille biso awa basala nini yo basala ngo ba fille captain ne loba ya afini si mobimba kaka na ba majorité tout na bango basa awa za mboka mibali ni mibali basala na mingi papa basi basi bana ka compléter le moi kekaka ekaka ekaka mais ça on dit que moi si nous allons faire un moment si bien pour asa ko bapeka be ko ide bio les arrêter kuna kutoko benga na ta mobile on peut mobile moi ça na mutu moi je dois aller ça là bon on est pas mais ticket mais bala on bien mais ça ninga mo ko ne basa ko de mo la basa so ba stress le ki ba mo mingi ba stress moi si moi le ba stress so ba stress e bone longe tengami elonge kubuki stress yo te ole ka bo wa petit la biso ngala so mo la pe ba yeli pe ko ba na ko te ba te ba langi rien donc ça va passer vraiment moi ça fait du sud mais ça va bien mais ça va difficulté ma tâche merci ça va difficulté ma tâche c'est ça pour ça va m'inviter parce que on trier mon va film juste mais majorité de ba nya ba ça biso rien on peut la contredire là ba te pas possible soit aussi ça eza limité basi so anenge mo basa ko tote ndio mona ba totala bilo emission to mona eza bongo moi si ne okale de ko moi si ne mona fui ça benel bokal na yebite basata mais on va voir puis poso dans projet wa magaza mboka lwa ba pesa mo sa bandage na bandage ko pesa mo bala mboka la bango eza biso te merci beaucoup merci on ça la makambo nyoso tout yo ça raté awa nini so social bafuta tuna bango ba étranger baza minga bana bango baza mbongo nini merci bafuta mukie so kwa bafuta bala 2 minutes tout bafuta ka bala baza mikanda ba bango baza ba mikanda ba mboka merci beaucoup bwakelanga matière bwakelanga ba audio
Merci. Teke otindela ngai. Merci. Mayumbu. Bino bato bokota lem soso omona okebi pe boye te yo ndoza Blaise. Azoloba foto tourne ba question. Bino bato bozalaka lem so koti kaka lem soso ji d'État yebi yo te. Porte-parole ya Dikina Mirabuka yebi yo te mona ka Dikina tika aloba. Donc bokota na ba commandement. Ngaza ko intervenir. Ngape fona tourne ba question. Siko yo linga aloba ka na ndeni. Ah. Mayumbu boye te toko bebana no makasi toko bebana. Tika tato aloba na tiki alobi plus de 10 minutes soki likamba kotuna batuna te soko kebite yo nde Blaise. Allo ba championne bazoyoka yo. La championne na poti kona mama balobi bino ba fi ya captain ba fi ya nzala mama La championne na bengo kona répondre de nombre inda kaka boza ba fi ya nzala. Hey La championne, n'a pas de numéro 1, yo moni numéro na ma place na bengi. États-Unis d'Amérique. Yami bale na ngina répondre boy. Bolinga pe kotanga te anglais boyebi te ka yes no kokanga ka basuki kobota mibali ba omonela bino ngate yende mutalobi Seigneur. Sunga ngai. Ya champion mana ya Afrique du Sud na 2002. Yesu. Na Côte d'Afrique du Sud na 2002. Très bien mwana mama. Afrique du Sud donc ya kaka période wana so za na ngunda. Oke fungola compte na banque. Tangu makamna bango ba xénophobie comme ko la mama. So ko za na ngunda okufungola compte na banque et faut que na statut de réfugié. Ah yes. OK. Eza différent entre ngunda ba pesa ka ba 6 mois wana na statut de réfugié. Statut de réfugié ko sa za ko pesa ko na 2 ans. So je ko 2 ans renouvelable 2 ans si mon salaire résidence. Bah il faut changer ba ko statut 4 ans. So je ko 4 ans après yo c'est la demande de résidence. So yo ba. Très bien. Siko yo ba c'est tali ba étranger ndenge nini. So ko il faut ça ki so ko za na ba oyo papier wana ya ba 6 mois wana ko fungola compte ba banque na ba ya ba bien. Eza FNB eza ABSA ba banque na ba ni nene ona otanga ya bien. Ba banque wana lelo soko za na mundo ke ofungola na petit frère na ngai aza na Afrique du Sud. Mais afungola ka compte donc to ya ka fa. On azali pe na statut de réfugié petit lelo. Lokola ya fungola ka compte avanda atikala na compte na ye. Soki lelo zaka na mundo ke ofungola compte ba ko fungolela ote basala kwa banque mo ezanga tina. Banque okuna batonda mingi d'étranger. Yeba ke banque wana eza soko za na ngunda 6 mois ekokiti. Ok, kuna ba renouveler au papier, ba osa manœuvre, bon on a banque bima isu. Yesu. Pour l'étranger boy. Mame. Comme on fait la bongo mama boy bimisa bongo na banque na we sate po mikolo na eko kité. Donc wana lo bakela Afrique du Sud basi basala te. Basi ebele ba na Porto. Mais ba famille ebele lo Afrique du Sud ya Porto eza pour na basi. Chikoloba. La champion. Basi na Afrique du Sud baketa okanga basuki na bango bakota ba makele kasa boite alobi boye na mwa ba mbongo ya basuki wana mwasa ko simba 200 000 impossible boza basi ya nzala non komoni busomba boyeko la champion ngai na yebi ser na ngamona zaine na Afrique du Sud pam na bimisa ye azaki na 500 000 rand de fonds na kotanga coopération bandai kosala de ser wana bandola la pokite ngai mutu tonga na voyager na bato bengi na lobi ndeko na makobuka na te wana fomboka komso eko baluka ka boye oyebi erton ba papier je uto sala na Afrique du Sud mikolo abenga ka lobi so na yokela ka otembe na sukale Jesus babisa mbongo za na bato ndena so ili so azana Europe na bino kuna na bitonga na bimi bo na tinga bi ebima esi kolata lix wana saka na moke kolata makambo so alanda te mboka pasi na bikola na tue bima abima pe na zebi so mobile na ndai ko débrier mais so ezaki mwasi 500 000 na Europe na minito yo na minito pe na zebi so na Europe na bana na yo so bima Yesu na Afrique du Sud la championne d'Afrique du Sud voyage à Porto et ça 5 000 $ après près ba 5 000 ba 4 000 so ko baloli yango na mbongo na bango na ba rent eza ba 30 000 ba 40 000 rent siko wana siko voyage à Porto ana kozwa visa ou bente oyela nzela mai
tobeta yango nde nini baosala mokanda ya bango bana mboka babimiseli mokanda na bango ya bana mboka obimi lokola mwana mboka azoya congé oyebike bango bazala bamboka ebele bazwaka na bango visa bamboka ebele batrasaka bango mpo mboka na bango eza bien soko tobimelaka na forme wana nango bien soko bimeli na forme wana te koza ozwa de statut de réfugié koza na ID ya baréfugié donc oza na mbongo na compte na yo okosenga peta visa normal na Europe ala biso na Amérique osengi donc bazalaka oyo oza na passeport ya baréfugié passeport ya baréfugié eza international biso tobimela na passeport na biso baréfugié tosengi sikoyo visa to tosengi visa deja mpe basalaka mpe vimbisa ya compte vimbisa bato bango ya babanke bavimbisi donc okende interview boye papa mama bana batali ya baréfugié bana bango bien awa mbongo na bango mpe ezango na compte toka biso beta vimbisa apres bapesi bino visa to tokomi awa tokomi sikoyo tobwaki tomemika mikanda na biso tozalaki bango ya baréfugié toyei nango sikoyo awa na immigration te biso bango tobi biso tokozonga te tala mboka wana tandi baosala preuve à l'appui tobandi olakisa bango bajournal nde bazopie baétranger nde baosala boye alepoka na mpe tata baa baréfugié si bapesa mpe mikama ndimi bino mpe awa ata ebele bazoya na europe mpe bazodima baoka bongo soki ozwi statut de réfugié ozwi oza na id ya baréfugié soko boyokani na motumo na banke asalelisi ovimbisa so bavimbisi compte osengi visa so okotika europe obwakisi na europe donc iser na yo wana kuta azalaki na 500 000 rand na compte 200 kutu tolobe impossible siko nana kondimo mpo Afrique du Sud mboka pasi ye siko mbongo wana moni teke dipetrin mama nabetelo siko ndenge abanda osala bacoopération na ye abanda okesala bacoopération bashop nyonso ya minene oyo ezala na Afrique du Sud bashop batruot baitgas bashop oyo minene batika biloko na bango ya kitoko babilamba bashop wana baza so babiloko na bango babiloko na bango nde basala yango na bachine na bavietnam soki eye bango batia na bashop bariyaka oyo nyonso eza na defo balongolaka oyeba na osomba biloko wana tu ya badefo akoti yango siko na bashop ya mike na moins cher donc iso ozalaki na là bazalaki na fond mobali nde banda okende kaka basécurité kaka ya mike mais mwasi azalaki même na bimisa bango biso to tokomi na timbiseli kaka nde kobima bima kolanda mbongo wana te okolela un jour atala mpe boabi nakende kaka abima mpe ndenge nazo biso baza na Europe donc bandeni basi basima mbongo nga nayebi basi baforme sel mama nayebi bakanga suki na Afrique du Sud na miniti obana nde nyonso baa na Europe batikali ye moko bana biso komoli te babengisa mama aza ye moko aza mobali te aloba bongo ndeni eske na Afrique du Sud bato so bakemba ntango si ezali na mali chance mwasi nasala yesu akoya suki obenga bokobeba nawa jésus aloba bongo te la champion po biso tobima biso naobetelo ayebi kende na oexplike be naobete masolo ya solo naobete masolo ya Afrique du Sud ayebi ke naobete masolo ya Afrique du Sud ila champion wana mboka nakalo batika kati na sema wana tika kwa mpongo wana wapi bagepelelo bataye baji ba verset pour la kufeli mama akomo senga batande sai nzamba lola sala bato kufeli na ndenge na luka kate kwa hapo batike basi na sema nzala lokwa basi ba bakala champion basi ba luka yesi ono omi ba basala ani basala ka sécurité na liberté kaka sécurité libende basala ni batombolaka mame Ebisaya songa ya expliquer libende. Ebisaya songa ya expliquer libende. Bango pa libende la sécurité basala. Libende la sécurité. Basala eloko te. Donc ya ndazo loba mibali basa nzala mibali nde baza mibala nzala. Mame. Boni busto. Albe ba sa fulisi basa nzala ndenya fulisi ba femme celle. Ba congolais ba kute ba Congo ba yana ba bana na bango ba zombi mabe ba soke ba kojo. Yes. Yo ba teo ba sa nzala. Boni boye kono kwa bana. Tika biloko wana mati attention. Amati ouais. Bisous. Bisous. Bino bolo bo dikina songi bino to bolo bana bo ebaka teki na za Ophéline de père. Ya ngai te. Noko ipo abengi. Nazo rappeler ka ndeko mwasi makambo noko ipo lobi yango peke basi Afrique du Sud na Cape balinga kotanga te. Kopo mususu za la teka ya suki na mbonga suki ndoko kanisa 200,000. Ndeko mwasi lobi luvuni lokuta. Yende ngaza wana yebi ser na emoka bimana mna bana. C'est kutu na compte azalaka na 500,000 rand. Potala niveau bolo basugi na misu na bino bozo yoka ngai te. Nazaka ko éclairer opinion bandeko. Nzambe na ngabo linganga te.
nzambe bolinganga te ex-face mon général na kati salamu ipo ndala lobi mama na fone okosi ozolobela camarade no biso tolobela majorité mayumbu nde Blaise mayumbu zongisa mbonga mwasi na yo bozela totia mwana mwasi aza kolela ipo ndala lobi akosi pourquoi parce que akozwa 200 000 rende wapi ipo yo salaka na impôt oyebaka bakonta bato nyonso Jesus o ozela ndeko na biso mwasi to yokai mayumbu zongisa mbonga bato zongisa. Bonjour bandeko na ngai, bonjour boyede ngai bosunga ngai vraiment bosunga ngai ndeko na bino na kati ya Cape Town bosunga ngai likambo ekweli ngai foto oyo bomona oyo mobali na ngai abala ngai boyede nga vraiment please bosunga ngai mobali na ngai afongolela nga banki na kombola ye afongolela nga banki na kombola ye azwa numero ya nini ya ngai atia azwa pin na ye nini pin ya nga makambo nyonso tu ya ngai me kombo ya banki ezalaki ya ye moko atrasaki ye aza mobali oyo abala ngai poske ngai nazalaki na ngunda bandai koboya nazwa mbongo natiaka na banki nakita Kongo ete profi nakita Kongo toyokanaki alobi na ngai abi ok problème eza te tobanda obimisa mbongo kasi tobimisi mbongo ya liboso abimisaki nasombi $, natie mbongo wana ya $, nasombaki natiela ndako atikali oyiba mbongo wana ya $, wana $900 ake nango place asalelaki nayebi te tobandi oluka mbongo na bandi otia natie makelele akiaki obimisa mbongo ya lokuta $, ya lokuta $600 aye nango navandaki na mizali na maîtrise ngai bi te nazelaka nakitisa motema mpo mbongo na ngai oyo eza na banki eza ebele nakitisa motema comme ça natia na se nayebai na ngai $, apesi eza ya lokuta mpo napesa ye $, na mare na ngai tokangi bafoto toyebaki eza ya lokuta tozela abimisa mbongo oyo eza na banki nde na bandai kolanda procédure natie na se ngai bi problème eza te tolanda procédure yango eyo okoma ayo obimisa nini oyoyo ayo kozwa nini banki na yo nakendaki nde na banki na nini nga moko nasali transaction ya 200 000 yango oyo ozela ozwa message après 3 jours nazeli message après 3 jours naozwa message mayumbu ex-fazo azoyebiso wana aza général na otanga kombo ya général wana to biso nyonso toyebani na Kinshasa alobi zongisa mbongo général ex-fazo apesi ordre mayumbu zongisa mbongo to continue koyoka nasenga bia message yango nazozwa te ndenge nini otezela lelo eza samedi dernier jour eza lundi so ozwi message te na ntongo tokenga na yo na banki na ntongo yango lobi dimanche mobali alali na ndako te akimi akangi batelefone elekana te lelo na ntongo navandi boye moto aye mwana mobali moko aye awawa mobali no atekelenga mutuka na ye na retire moto etikala ye na garage bonga mona kumba ye mutuka samedi mbali ana alakisi ngai bavideo makambo nyatu mutuka na ngai ateki mutuka na nini oyo na $1100 bosunga ngai foto na otia bosunga ngai mutu nyatu amona place aza bokanga ye ata mwa ndambo ya mbongo oyo ekozala to na banki to nini azala besoin mbongo na ngai na kati ya mboko mbongo na ngai pasi mutoki na ngai bosunga ngai pardon boalekte boyede ngai congolais boyede ngai place bomona ye bosunga ngai mbongo na ngai pasi mutoki na ngai bosunga ngai bafone na ye ezoleka te lelo nde fale tokende na banki akima elobi
mbongo eleke bele ata ipoazo lo bana ondi mate mayubu ye wana nde blaise bozongisa mbongo mutu azolela boye penza bolobaki azokosa ya solo wana mutu bozoloka dole na motema ya boyi fufu eza lokola mira buka soki mira boyi fufu seke eza serie soki jineta boyi kwanga mana pasa soka boyi kwanga na likaya mona vumba seke eza serie bandeko nanga moninga mosa azolela boye bolobaka aza kokosa akosi mpona nini politi ndala lobi basa Afrique du Sud basa Cape Town basa nzala bango bakangaka suki na kokanga suki wana mpo mutu akangisa 200 eza lelo lobi te me boyoki alobi bandeko mata bapasha azomata bapasha mbongo ye ya pasi nzambe biso baofelini tokokaa te nde nayoki azolela nakanisi liwa papa na ngai nazwaka sango na Belgique ce n'est pas nama achède. Vous comprenez. Nzambi wani, vous comprenez ma douleur. Nalinga tena kokate. No konda la tinda ba audio bata sungi ba ozela nyomi bena ozela. Nyomi bena ozela ba onyo ozela ba audio ndeto benga kuna na ijofa na mboka na bandu ndeto benga ba audio ba audio. Bandeko mibali yaya bolobi ke mwasi aza kokosa bandeko mayumbu zongisa mbongo ya mwasi na yo bandeko ezaka na mibali mosusu aye kobala yo ayebi ke merci mon général ex-phase lukisa mayumbu azongisa mbongo na tiki kolela ezaka na mibali mosusu aye kobala yo po ayebi kozalaka courageux mibali bazalaka bata bakalkile azotala wabike te elamba oyo jini nde eza ya kovimba boye seke aza mpenza na misuni na nsima elamba oyo nde eza bien bombe boye na otanga kombono na nkomira na otanga na nko na yebisio elamba oyo nde eza bien bombe boye okoki bokoyeba te kope nini soki azala na bandeko na potola biso kabelo eza koya atekaka bakabelo yaya omoni na vie oyo balobi zanga bato zala na mbongo oyo luka ndenge nini luka oyeba ndenge nini ndenge eza wana kete ndenge nini bizeyo da betaka mbongo ndenge nini jile talembaka te ndenge nini mana lamukaka po alamukaka ntongo luka oyeba ya toyebani bilongo toyebani baposhi te nde naolela boya ya ngai nazaka mutamawa botuna kamara na ngai jile te dia sida na koi ya tambolaka na mawa luka eseka okitsango ya tokoma koluwe so ozaka na likambo kaka oyo ya kolela benganga na yebi motu na otinda bokee na ye kolela te kam kolela te le problème eza ndeko mwasi aza kolela bandeko boyoka ta awa bino moko boyoka ta awa bino moko yaya allo alors, à partir Afrique du Sud, bonjour ma belle. Oko kanga son kuna nazo miyo kanga moko deux fois. Ok. Yo posa na Captain, oza mwa sanzala. Na jobu. Kuna basa jobu basa na mbongo. Ok, ya yo lobi nini. C'est plus que du pétrin. Bonsoir ma chérie. Bonsoir ma ko. Ya loba tozo yoko basoni sonyo so bazali alerte. Loba ma belle. Mbe papa wana lobe besinga kande on mo na seli kutu bobaza anga pardon il faut intervenir yaya. Oyebi passe à Cape Town. Awa ngaza na fréquenta Dirba, na fréquenta Djobu, na fréquenta Cape Town. Ozo comprendre. Ba passe à Cape Town bazama kasi machiro zo ite. Chikoloba, neti ba mana patience balamuka ba 4 ba JDT. Babe na la kanga donc ye moko taxi women azotinda kozwa bilange pai kote kuna baza penja makasi neti ba mama fondation dikina loba ma chérie basa kepto baza makasi eza kepto akombate eza na dioba na dioba basa kepto basa dioba yaya loba kotala papa te papa bangi sote papa intimidé yo te azotalo misu tango olingo loba papa pardon to garder relation loko bana pardon relation bagardaka ngo a intimidé yo te naokikanda aibe mbongo ya solo
bamama kepto bazalaka makasi na kosa ote baoyo babetaka mwa mabe baoyo babebisaka mabala bakoma mituma katala mbongo komisa bango makasi mbongo komisa bango makambo mabe na mabala sikoyo ya bien mpe bazali ke aosala mbongo na ye aotia na banke azobomba so asali 10 na mboko yoka nti akokisa 200 000 rands te akokisa ngo bien soki asali 10 na mboko akendaka mosala na ye asuki azonga baza makasi monga mona intervenir nakanga asuki te me nayebi nde bazala grande sere na nga azala na Cape Town aza na salon akanga asuki na Weinberg bato bafandaka na Cape Town bayebi bakanga asuki Weinberg yes bazalaka makasi ma chérie bazala makasi azongisa mama batuko mpe elongi nezomona ya bapanzirie moyoki te Martine yoki Martine makambo alobi te amanke alobi omwana mobali akozanga motetela te tala niveau amankima ata yo moko te nga namoni neti mongala o te neti ekola ma mbongo ebele boyebisa ndeolanga mobali na ndenge mabete na retire baparole mabe na lo mpona yozongisela moninga ata mbongo nini ata ndambo mama malili nakosa o te keptoza malili makasi bana basala babimi bakilelanda batrain bakemisala yesu bakende olanda batrain nakosa nga nakenda kepto nalala na puti kola mbeto nalala na buti nalati mpe na buti nanga normal na bapantalo makambo po ani malili nakokolongola yango fatigue eleki nakokolongola yango te yes nakokolongola yango te na matili boambeta fidiki na babuti imagine toi siko basi ya kepto babimaka po afolima te tobebana te yaya oh yesu mbongo apasi yango azolela mama nanga mbongo apasi tikale mbongo apasi siko abombi malembe 200 000 rands apres koyo papa okeka ozongo eloko asali mpe esalama bongo na joko soki oza na mokanda oza na ngunda na yo so oza na ngunda normal bafungola yango nini te bafungola akonte te bakoma ofungola yango akonte likolo oyo me kala ba 10 ans passé 7 ans passé bando ofungola yango akonte ozokompa mutu mosusu akefungola akonte après atie numero na yo obandomona siko bamessage mais soki oza na besoin mbongo ebele ye nde moto aza alar ya okende otia signature na ye mpo ye nde moto afungolaki donc yo oza na droit obimisa mbongo ebele na compte te ye nde okende atie signature yes okende atie signature na ye babimiseli ye mbongo ebele me bambongo ya mike neti ya oswape bambongo ya obendela na bamire na banini obimisa yo moko me mbongo ebele bamonta ebele yo koobimisa yango te eloko asali afrape en plus mama bana na ye nde nayoki azolo eza kitoko te bapapa eza kitoko te vraiment le bien malaki osala yango eloko te naoki mpasi naoki moninga mwasi mpenza yoyoki nga naleli te naleli nakanisi papa na biso yo lelisi esu na namoni ma ya miso moye na ntimesali moye te olelisi eka ndenge wa ndenge naoki mpasi vraiment papa azongisa mbongo mama ata ndambo transferele moninga mbongo ata ndambo pardon ati kobenga ye moto abengaki na koti na retard abenga bino mpo alobaki basi afiti baya mbongo te alobi bozala basi ya nzala kokangaka basuki 200 rand bozwa wapi bolingi mpe kotanga te intégration zela naloba te zela naloba na sisa ayi bolingi mpe kotanga te intégration 00 bolingi donc soki bana bakolia sava bino boyaka wana anglais bolingi te makambo mingi bosalaka te yango donc ndenge ezala na mobali ndako oyi kobengana yo na ndako yo oza wana oza na eloka oloba te nde basi ya poto balobaka nde basi ya poto babenganaka mibali donc bowana bambongo te neti basi ya poto baa basi ya nzala donc ezanga te bokanga songisongi te makambo alobaki ye wana na comprendre eza yo te tosoto basi ya poto awa eza afrique mama ezaka poto te afrique du sud eza afrique ezaka poto te wana mpenza tota mwa différence place wana afrique du sud eza afrique batonga yango nde lokola poto vraiment mwinapelelele lokola poto mais eza afrique vraiment c'est bien de souligner eloko wana voilà en plus bino
kuna kozala makambo na bino yake mwasi nde akonza ndako okonza ngo mpe eza na façon nini même so mwasi aza na mokanda nde kongo ekoti na kongo ndako kuna ebima siko ke ndako na bino siko biso to awa mobali nde aozwa ndako ate mikanda na ye vraiment ozo comprendre même so ngabo na neti ngana na ngunda normal mobali na nga za passeport ozo comprendre si non comprendre yende mutu azwi ndako siko na minute ozo neti ewulu wala emane nano ngai fana bima eza ndako nene si ngai fana bima en plus biso awa toke na ona ndika bien toke la mibali na biso mawa toke fundela la police vraiment toke la bango ma awa mwasi soki kofunda mbala ta peto afundisilo soki kofunda ye na communauté congolaise obimi mbala mo mwasi mabe ezalaka bongo ata kuna mebino soko bosinya po ani sako fo okena no misala ozambo ona bien biso soko awa misala ko abino ya basi ezala te eza teke tolemba gaso na betolo misala musu na sala mboko le musu musala ngote mama biso sala ba 12 heures de temps musala ya hotel siko mosa poto alikinga ya makasi na ni eza ka ke osali no 12 heures de temps mais siko ozumbo wa mukie merci bino kuna okisa bino 6 heures 7 heures 8 heures de temps ozumbo wa matoka ozo comprendre na comprendre pas de moi ça kana exact atika oloba bongo asa captain so ba otanga moi sa captain o atanga te wana ana mbongo ebele o ye mutu atanga ayida yesu ozo comprendre moi sa captain wana o akoka oloba nglete asa na mbongo ebele na confende na monela ye ana obeta te libendeza kolona na mono tulifiana akoka na tukoni libendeza ni to moi libendeza place ba parka ba nini parce que parka ba voiture ba parking ba parking neti ya mall ozo comprendre ba parking ya mall ndeza haminini wana sikoyo ba nani ba congolais soki ba eza ba congolais tesa na ndoko nyonso siko musala ya facile na mboko oyo bali babanda na ngo ya kwai bali pe abalembe neti ngabo mobali na ngalo bana chapa mabolo mona se jamais kobeta lido jamais akobeta libende te kwani donc ngai naza mwana nzambe te otoki po mobali nanga kebeta libende donc libende eza mosala soni mosala ya suka pende ya mabe ma copine yaya keba moto abetaka libende ayo ya korépondre oyo ma chérie tika koloba te tika ma tobanga si bangi te eza solo merci ma belle merci ma copine nazoteya mpe bamama nyonso mibali na bango babeta libende suka masamba ya nzambe achange mobali no mosala ozo comprendre naofinga bango te ozofinga te papa obe abandi mabe alobe papa abandi mabe akofinga biso te yango nazomikamwa vraiment te asali mabe makasi libende eza otelemi ozosenga mbongo oteli modele voiture na ye ozo nayebi bambongo na bino te ya kutaba ekone merci ma copine merci yaya tozwa bato misu ma copine yo mpe yo mpoza songisongi neti bene ya nyomi yaya tyela ye na moto tyela ye na se ipondala moto abilobela tyela ye na se mwana mama moto abilobela makasi merci ma copine merci hey, nyonso kai pondala moto abilobela tobenga torapele ndeko na biso ya mwasi donc bandeko baapele ezowuta Afrique du Sud otali basi nde babwakama ipo yo komema ngambo ipo yo kama toyi yo nde alo mabele yaya outi ochange photo ka sikoyo mpona ipo bwakami boye oyo benti ezalaka deja na profil ya bosunga nga te natika songisongi bonsoir mabele tozoyoka bachampionne na bachampionne
Bonsoir, bonsoir à tout le monde. Bonsoir, bonsoir. Nalanda Kayo Kaka, c'est ma première fois que j'appelle. C'est Fix Me, hein? Yeah. Je voulais d'abord répondre à la maman là qui vient de passer. Celle qui est en train de parler que non, les gens qui font les car wash, ils ont ça là et ça, ce n'est pas bien. Maman, ba audio ekoti, ba audio eye. Ba 1, 2, 3, mako loba. Loba yaya, loba non. Sens-toi à l'aise. Moi, soji de ta bangi sauter. Loba. Ça là, c'est décourager les hommes qui se battent pour leur famille. Yes. Là, moi, je ne suis pas d'accord. Entre un mari qui reste à la maison, qui est en train de manger l'argent de sa femme. Vraiment. Et un mari qui part travailler, même si parce qu'il n'a pas de papier, il n'a pas peut-être étudié en Afrique du Sud, ils n'ont pas de boulot, parce que le travail là, moi je connais les gens qui ont commencé par là, et puis ils ont étudié, et après, ils ont changé leur vie, tu comprends? Tu ne peux pas insulter un mari. Moi, en tout cas, parce que je suis mariée avec un mari qui ne travaillait pas. Amen. Qui ne voulait pas travailler. Donc, j'ai beaucoup de respect pour les Congolais qui font le travail là pour prendre soin de leurs femmes. Donc, la maman là doit changer d'abord sa façon de parler. C'est parce qu'elle a un mari qui prend soin d'elle. Les messieurs là, moi, c'est mieux qu'il aille travailler. Quand même, il est en train de prendre soin de sa famille. C'est parce qu'il n'y a pas d'autre chose qu'il peut faire. Et deuxièmement, je veux parler, parce que moi aussi, j'avais un salon avant. Les 200 000 là, la femme là a un salon. Quand tu as osé un salon là, tu as les miroir, et puis les gens sont en train de louer les miroirs là, et puis toi-même tu es en train de travailler. Sauf que maintenant là, les Sud-Africains, ils aiment se rendre belles. Ça la soupe. Donc, elle peut se faire 50 000 de bénéfices par an, tu vois. Donc, 4 ans, elle peut se faire les 50 000 là-bas. Et puis, elle avait une voiture qui faisait le taxi na moto. Donc, c'est l'argent que la fille pouvait se faire dans 2 ans ou bien 2 ans et demi. Vraiment. Salon de coiffure et salaka, ça donne beaucoup d'argent en Afrique du Sud parce que les Sud-Africains aiment bien se rendre belles. Et je veux peut-être profiter de l'occasion pour donner le conseil aux femmes congolaises. Vas-y, Fix Me by Lady Yaya, vas-y, donne-nous les conseils. Vous comprenez, nous comprenons. Vas-y, ma chérie. Parle, on t'écoute. Vas-y. En tant que femme congolaise en Afrique du Sud, ce que j'ai vu, beaucoup de femmes ont peur d'affronter, par exemple, aller à la banque. Tu es indépendante, c'est bien, n'est-ce pas? C'est bien, tu es en train de travailler pour toi-même, tu as un salon, tu as un atelier de couture, tu travailles peut-être quelque part. Mais il faut aussi affronter les histoires. Là où tu peux entrer dans les bureaux, tu peux entrer, par exemple, tu peux aller à la banque. Tu leur dis, parce que moi, moi j'ai un IT et ma compagnie est enregistrée. Mais moi, je me dis 100%, si cette femme-là avec les Ngunda, parce qu'il y a certains de mes travailleurs qui avaient les Ngunda et je les avais aidés à la banque, à FNB. Et FNB aide toujours les gens avec les Ngunda. Tu peux, donc, ça les layo account, la combo layo. Et je ne sais pas. Peut-être, je l'ai fait, en tout cas pour 2 de mes travailleurs, on avait fait les accounts. Vraiment. Moi, je pense qu'elle devait d'abord, enregistrer sa compagnie, le salon, parce qu'elle devait enregistrer le salon, et puis elle prend son Gunda, elle prend aussi et l'enregistrement du compagnie, elle part avec ça à la banque. Moi, je pense qu'on devait lui donner une solution. C'est parce que, mais je ne la condamne pas aussi beaucoup, parce que j'ai vu aussi dans une relation où tu t'es marié avec un homme qui dépend de toi. Ce sont des manipulateurs. Vraiment. Donc, un homme comme ça,
il va tout faire pour laisser une partie vide dans toi, pour se faire important. Donc, il peut peut-être te dire, maman, tu sais quoi, comme tu travailles beaucoup, moi, je vais commencer à aller déposer l'argent, ne t'inquiète pas. Tu vois, ce sont les gens qui te manipulent. Ils te montrent de l'amour, mais cet amour-là, en dessous, là, il est en train de te manipuler. Quand j'ai suivi l'histoire de cette femme ici, je ne l'ai pas tellement condamnée. Tu vois, je ne l'ai pas tellement condamnée parce que ce que Zana mon papa, il est en train de dépendre de toi. Ah, maman, on va te manipuler parce que toi, tu te donnes totalement, tu te dis, c'est mon mari. On est en train de bulle. Parce que qui se marie et puis il sait que non, je vais divorcer demain. Ouais, c'est ce que tu es en train de faire. Tu te dis, on est en train de build notre famille. Même quand tu travailles durement là, il est peut-être en train de t'aider avec le taxi et tout et tout. Vraiment. Tu te dis dans la tête, je travaille pour build, construire notre vie. Vraiment. Et toi, tu ne sais pas que derrière sa tête, il est en train de planifier. Jesus. Ce genre d'homme, maman, je te dis, Dieu est mon témoin. Il ne peut pas te laisser à être indépendante à 100%. Voilà. Tu sauras, tu es en train de travailler et puis il te laisse, il te dit, il ne peut pas t'ouvrir les yeux. Hein. Par exemple, que ma femme vient, on part à la banque, on va d'abord demander s'ils peuvent t'aider à ouvrir un compte parce que tu as beaucoup d'argent. Il ne le fera jamais. Il va laisser cet espace-là vide dans ta vie hein, pour qu'il soit important. Ouais. Parce que si tu vas à la banque, tu travailles, tu vas déposer toi-même l'argent, est-ce qu'il aura de l'importance dans ta vie? Il n'aura pas d'importance. Il va se sentir comme ton travailleur. Parce que Nambongoana y a taxi. Quand il vient, tu vas prendre cet argent et tu vas déposer toi-même. Mais si tu ne connais pas beaucoup de choses, là, il devient important dans ta vie. Voilà. Donc, on ne peut pas condamner cette femme-là. Je me dis, il faut seulement qu'on apprend aux Congolaises aussi de se mettre debout, donc de se tenir aussi. Tu peux affronter, aller à la banque, déposer les lettres à la poste et tout. Tu es indépendante, mais quelque part, tu es bloquée. Vraiment. Tu vois, tu es indépendante, mais bloquée. On doit être en mesure d'affronter. Aller à la banque, demander si tu peux prendre une maison, aller, donc file les formes, tu peux remplir les documents toi-même et tout et tout. On doit apprendre à écrire l'anglais, on doit apprendre qu'on ne soit pas complexé. Même les Sud-Africains ici, les Sud-Africains ne savent pas parler très bien l'anglais. Et quand ils vont remplir les papiers, les documents dans les banques, il y a toujours les gens qui sont en train d'aider. Vraiment. Tu vois? C'est très important. On s'ouvre un peu. On s'ouvre un peu. Bien sûr, on est indépendante. Bien sûr, on sait chercher l'argent. Mais on doit aussi connaître que l'argent là, on doit comment le déposer dans nos banques. Si. Tu vois? Qu'on ne soit pas limité. Moi, je pense que la fille était seulement limitée. Parce qu'avec les Ngunda, on pouvait toujours, FNB aide toujours les gens avec les Ngunda. Moi, je connais les gens qui ont acheté des maisons à Nedbank avec les Ngunda. Tu vois, donc il faut affronter. Il ne faut pas seulement dire non, parce que non. Est-ce que tu es parti là-bas? Tu les as expliqué que tu avais peut-être un business qui est enregistré, tu vois. Donc il faut affronter les choses. On est indépendant, c'est bien. Mais maintenant là, la femme doit affronter les choses. Voilà. On doit être en mesure de remplir aussi nos papiers nous-mêmes. On voilà. doit être en mesure de prendre nos maisons dans nos noms. Avec les documents de la banque. Donc, on s'ouvre un peu. Ouais. Parce que j'ai écouté beaucoup d'histoires. Tu travailles et puis tu envoies ton mari au Congo pour acheter le terrain. C'est quoi ça? Yes! Qui t'empêche de prendre le billet et d'aller acheter toi-même ta maison fumée dans ton nom. Jesus! Je parle là. Et il faut apprendre aussi à la femme que quand tu travailles, tu es une aide semblable à ton mari. Tu n'es pas le pourvoyeur.
Donc, si tu veux aider avec ton argent, si tu veux aider dans ta maison, il faut utiliser 30% de ton argent. On peut dire un pourcentage. Yes. Pour te construire. Tu dois te construire en tant que femme. Parce que quand tu es forte là, pour être forte, il faut avoir l'argent. Mais quand tu travailles, on te paye $10,000. Tu prends tous les $10,000, tu donnes à ton mari. Tu es folle. Il faut enlever 30% de ton argent. Tu aides parce que tu es une aide semblable. Et si tu as un mari qui ne travaille pas, ma soeur, tu n'achètes pas à manger. C'est comme ça. Parce que quand tu achètes, tu combles le vide. Il devient paresseux. Merci beaucoup, ma chérie. Il devient paresseux. Merci beaucoup pour l'intervention. Merci beaucoup. Merci. Nous avons écouté, c'est 10%, hein, mais Mibali, c'est 30%. T'as le niveau. C'est du pétrin, hein? Dieu demande que 10%. Merci. Fix Mibali dit merci. Une femme trop intelligente. Merci vraiment pour ton intervention. On est béni. Nous avons écouté, c'est 10%, Mibali 30%. Malgré ça, vous avez béni dans l'eau latte. Hey, hey! Jesus, oh, you love us too much. Allô? Allô? Hey, papa, ce que ça, yo, papa Blaise Nazara Mutabilobe là. Je ne sais pas si on va intervenir. Yo, Nambangi na kansi papa Blaise na tubela déjà. Non, quoi, pas na loba ba champion bazo yo kayo. Oui, maman, bonsoir. Bonsoir. Émission na yo. Na lingi un peu na intervenir. Vas-y, no Raban. Oui, il y a les besoins à comprendre pour répondre. Maman nenga lobaki pona bakaba bibalo babita kawash. Eyindaye. Omoni na vie na fo de sida wa kawash ezali musala ya o soki ndenge mama lobaki eza musala liboso. Musala na liboso ezali ndenge ni parce que eza la plupart de bato basala mboko yo moi anglais a mokuse misala ezate mingi babandaka na car wash ezali ke no bozo parke ba mituka bien moto soka linga bimba azwi ata un rein deux reins d'azwi apesi yo alors oza kozwa mbongo wana chaque jour ndenge wana misusu azobima na mwa mbongo moke akobima ata mosusu na 10 euros akobima na 20 euros selon grâce ya motu na motu ndenge ezali donc mosala keno ou peut-être ndenge ta mosusu tolobaka ezali mosala baparese te mais la plupart ya bakongole mingi baoyo ta mosusu balingaka misala te ndenge mama oyo aotoloba misusu balingaka mosala te aprofere ata mosusu akende na bakarwash ndenge wana donc ezali mosala moko te dindono lokola ya so ane te bon c'est vrai eza mosala moko ase mais omoni mobali nyonso dans la vie il faut toujours obunda kaka ndenge jiji bayimbaki non système à chemin de fer ani mane nalingi na répondre ndeko na biso ya mobali je pense que papa Blaise na acto ndenge tozwa kolanda sikoyo keno mama aozoleka biki akimi na $30,000 soki 200,000 rentes. Maman, nga naza na Afrique du Sud awa nalingi na lobanda lo mwa moke toyoki mama ndenge alobi nalandi papa Blaise te ndenge alandi malgré nalandi émission na kati tozala kaka te bato oyo mokonzi oyo mokonzi ya malamu aliaka ngulu alitoi moko te c'est vrai oyo ezali keno okomona ata soki oke lelo oke ono kofunda motu ofongola motu kesi omona ke bayokaka babanda koyoka yo motu ye liboso na koyoka yo mpe motu ye liboso ezala toujours ke balukaka peut-être bapesa lokola raison mais soki baye koyoka le deuxième intervenant place makambo omonaka eyaka ndongo toyoki mama ndenge azolela toyoki mama ndenge azoloba ekimie na mbongo il faut que no nga mama nakoki kotununa question mama dikina mama na ata nabengaki yo est ce que Blaise azali mobali na ye mpenza babotani bana est ce que Blaise azali mobali bafandaki ne ndako moko si bafanda ndako moko noko ya bana me ya kobala nde
abala epe mais au moni biso basi to benga kanga lopango pe libale. C'est ça. Oui, maman, c'est bien. Parce que au milieu la coquille vous appelle à moi si, la vanille là comme encore. Ce qui est le après 6 mois, ils ont la globe sur l'été comme l'été par moi libala. Alors, ce qui est dans la vanille là moi si, attendant de l'autre la débat ma parent dans le tobala l'idée ma gambelé. Mais et là comme ce sont vanille là maman to poser le bana. Vous avez moi si là. Parce que toujours partager dans Nyoso. Oh, Nyoso a été le nom de la balle, peut-être que le piroli. On va voir ça, on va mettre au chat la caillamo. Donc cela veut dire que moi, c'est la caille. Les gens qui non, les gens pas partis, les gens qui sont dans le coquille, c'est L3D. Il faut que coquille c'est un mot. Mais, nous avons déjà moi, c'est la caille. Ce qui est que nos mamans, avec les courageuses, avec la salon, ensemble pour ça, là, naïe, mais on a quand maman, tu n'es pas autour de la bouée. Avec la facilité au Kansambo, on a peut-être dans une année, dans 4 ans, ceux qui ont on est bien au Kansambo. Maman, ceux qui payent le reste avec la taxi là, on a la Taxify, na Uber. Ceux qui avec la taxi là, personnel. Maman, ceux qui n'ont pas ceux qui chauffeurs, on a par semaine, avec 2000 rentes, 2000 rentes des alliés locaux là, avec PC locaux là, à 130 ou 140 $ la semaine, mon corps. On peut avoir 4 semaines. On peut multiplier fois 12. Maman a coquille qu'on a commencé à dire qu'on a eu. On a cacarani na moto de la voiture et à pas mazalango. Bon, ce qu'on tient là, on est dans le salon. Vous comprenez? À coquille qu'on a eu, mais il faut que nous la zone il faut que nous toyons papier dans le mobile ou à la place. Qu'est-ce qui fait que Blaise a Kimi na mbongo? Est-il vrai que Blaise pas Kimi na mbongo? Ce qui est que l'on gagne, oui, n'a pas cet exemple, oui, alors moi, si l'on gagne, n'a pas un mbongo na Kimi na mbongo. Maman, moi, ça peut que les calomnies n'importe quoi. Mais il faut tout y être. Blaise a un mbongo à quel endroit pourquoi? Blaise Mibimisa, Blaise Mibimisa. Fais-toi voir quand même, toi, yeba nini suite. Loba na kwa ba. C'est quoi ça? Blaise aza awa, mayumbu, azawa. Donc, nazali ko la Blaise, nazali na para Blaise, nazali na para maman te. La ligne est que l'autre avez moi éclaircissement ya eloko moko. Si. Au moins la fin d'ici là. La réponse de on est à fin d'ici. Mibali nde balukaka mingi par rapport à basi na biso. Omoni siko misala ya basi na mboka oyo mama la plupart basi omi basala na salon ana mwa salon na kama suki na maboko autre place na ye bazoka mwa lomeya na bango. Différence peut-être ezala biso bato na biso na bino bato tozala poto kuna mama bino na poto mondela longa social. Papa, yo kasi social on ezalaka combien? Social on bato bazaka ezalaka combien? Ata social on a ya 50 $. Ata social on a ya 100 €. Mama. Okomona ke no ndaka na okaka ndengwana lelo bozo bundana ba mibali. Ozomona. Omoni ba droit o ezala na bino kuna na basi na Europe. Mama ezape na félicite. Maman, Afro décide de faire un mot à loi. Nous t'en saluons. Afro décide de mot à loi. Moi, je suis aquí au fond d'ailleurs. Papa, ça va moi si raison. Au côté présent, tu vas la donner ma camou. De mon monnaie est que non, ils ont la bleu, monsieur, que non, le bureau va passer à poto. Au coluca que non, au bundida mobali, au mobile que non, mais pas la poto, mais qui peut pas ça la tête parce que, parce que la mot social. Mais si comme on a fait ici, maman, nous allons dans un système à chemin de fer. Maman, on a ce qu'on nous quitte, dans faire moi, on a bien dans l'andam. On a ce qu'on nous quitte, ils ont passé pour l'IA. Dans fait ici, l'IA est à moins 0. Mais maman, pour l'IA, il faut aller en bon. Pour ça, la témoin de monsieur qui il faut aller en bon. Mais si on a un côté, ça, on l'a dit. Si on a un côté, pour qu'on soit attaqué, non, airtime, au téléphone, il est tout à la téléphone d'Engeli. Alors, et l'autre, nous sommes en bon. Il y a un moment qui va faire ici, maman, mi baliba.
félicite misala oyo aka wash mutu mosusu akala olela mpa na ndako mosala eza te tikalaki na kango mama na mibali ya poto na mibali ya félicite mama soki ekelo mosala aka wash wana te mingi mpe keno toza na misala basécurité na babiro toza mokie eloko mosusu akokobakisa omoni congolais mama tolobaka trop congolais alingi koloba mama congolais ka motema mabe elobaka noko desho congolais ka motema noko desho mama oyebi nayebisa yo eloko moko congolais alingi koloba trop mais congolais abangaka kokota na biro si congolais tobangaka kokota na biro congolais eloko eza facile mpo ye moko akende akoluka ntinda bato okende landela moto na moto ako landeli akokende mpe aliobe mbongo puke mais yo moso okende na voie normale engezala yango mpe keno eloko facile mpo osilisi congolais me mpona okende kozwa visa pamba oyo ye moko akei azwi nini formalité azwi nini forme na ye aremplir alandela boye congolais abangaka mama na opesa témoignage moko omoni apesa témoignage wana nangi naloba likambo ya mama azalaki na mbongo ebele peut-être azali na confiance ya mobali osali mabe te vraiment bafongoli compte mobali afongoli compte batie na compte ya mwasi mais omoni na mboka oyo afrique du sud mama nayebisa yo omoni so oza lokola na $5000 nazwi mbongo na ngai en espèce mama nake na banke nalobi keno naza na mbongo na maboko nazomona place nazobomba ngo na ndako naza cft naza na compte te nayekofongola compte mama bafongolelo compte rapide na banke bakotuluka mokanda nini oza nango ote naza na mokanda boye mama mbongo ozwi wapi naza na salon na ngai nasalaka boye nasalaka boye mama bakofongolelo compte omoni Nedbank omoni FNB les deux banques wana bafongolelo na Standard Bank bafongolelaka bato bakonte bangunda mwa pasi ezali nini absa na capitaine bafongolaka bangunda te alors soki ekele oza na mbongo no mama lokwa $5000 ogarde mbongo no na banke 5000 mataba 10000 tiba $50000 wana mama soki oza na banke mbongo wana ovandisi banke akobenga yo akokopropose voiture kozwa crédit banke akobenga yo akokopropose ndako kozwa en crédit eloko mama asali azali na confiance ya mobali c'est ça noko ya bana noko avoshite pardon noko nanga avoshite likambo olobi ka yango wana noko aloba koleka nanga nzambe na ville mosusu azali kaka na félicite akimi te $200,000 mpe mama akozwa mbongo wana parce que Blaise Pam amonani aza moto ya mbenda ya masanga akolanda masanga azangi motokela te to mbongo wana esili akozonga ndenge nini mama nakotala Blaise ndenge aza boye azali mbinga mobali te ozomona azali mbinga mobali te na te aza nango mama soki aza moto atanga te soki aza moto ayebi mosala maboko te akolia mbongo wana ekosila ye akoriske azonga na car wash akoriske azonga ata na mosala ya bamoseke oyo tosalaka biso liboso ozomona alors likambo mosusu anya bakisa biso bakongolais noko sosololi 12 minutes loba no kaka noko oloba bien noko te toi te napesi yo de kaka nalobi kino bakongolais tobangaka babiro pourquoi oyebi nyebso na mboka omoni Nigeria banigérien baza avancé na moment ondima te na ndenge ya mapape mpe na ndenge ya malamu pourquoi nalobi yango Nigeria afrontaka nyonso tolabi Nigeria afrontaka nyonso eza anglophone biso bayekolisi biso kobanga to les anglophones voilà omoni baanglophone mama babangaka te mais banigéria bazozwa mpe bandako ofele na afrique du sud mama ozomona ndako ofele na ndenge nini noko koloba boye tenga na bosa na buka na kope te mama zela sikona explike yo oyebi eza na bariche mosusu bakufa ozomona atiki mbongo nde na bana yesu azala bandako na ye ndako wana bakanga moto azalaka te
pays peut-être la municipalité. Alors, la monnaie n'a pas ça fait peut-être 2 ans, 3 ans. À quel coopérer pour la dire avec le colonel pour il y a qu'à tirer mon maïs, la jume, on a déjà à coopérer la municipalité, non, on est pour bien. Et même que l'on dépasse la paix la banque, pour qu'elle va frapper. À quelle banque riche, moi, pour peut-être, nous devons pouvoir faire on lève la banque. N'a pas de banque pour coopérer. Nous savons dire que nous avons un détour. Nous avons $1 million, $2 millions. À jume, moi, va pas bouler la banque. Mais on va faire ça là, on va partir. Blaise Bima, bota courage Blaise. On déconne moi sinon côté l'autre, il est mais qui n'a bloqué, patience n'a bloqué. Blaise Bima. Blaise Bima, bota courage. Aujourd'hui l'état mais qui on yomi benana bloqué. Makambo. Blaise Oza. Blaise Bima. Mayumbu, bota courage. Mayumbu, chérie. Mayumbu, bota courage. Bandeko. Non, Bana, merci beaucoup pour l'intervention. Oh, merci. Non, Blaise, bota courage. Nani, il a rappelé, déjà oui, je crois. Nani, je n'ai pas rappelé. Tout benga. Il y a tout ce qui n'a rappelé numéro. Blaise Bima. Allô? Allô, mami, boni? Eh, ombangi singana kanzi Blaise. Bien ma copine, boni yo. Bien, boni yo. Nga sava mako. Olobi nini? Oyoki message na ngate la tindeli yo. Ba ojo tindi wana eza matière te zande ba message. Ya lobaka tozoyoka omba moko, lobaka mba moko. Oza live, eh? Na live ba songi nyonso oyo yebi na chaîne baza connecté. Wana na sima. Na sima? Okay. Madame, tocha ba audio ba tunyo so bayoka. Ah, ba audio wana za yanga moko. Wana za yo moko yo kaka yonde wo expliquer. Bino bo mangana attention eh. Oyebi mwa mobali oyo tozomona oyebi bango. Tozala bango. Likambo eza lokuto bien solo. Eza solo, mais yo kaka audio. Ah, Mako zoboma ngai. Oliopanzaka teke basongi nyonso bayoka ekoma ola champion na yo bakisi pilipili mungu anga songi yo bakomona nde batretaka ngai yo moko bengi bopanzi kaka poke Eza songi tomoni mwasi ndenge alobi eza ndenge wana eza babiloko na bango omoni mpona kobali wana ata asongeli ya exigérie oye akokosana nini wana nyonso wana donc asalaka nango oye bongo bamesana na bango ndenge wana yo kaka baaudio wana donc kotia yango en live te soki oyoki kaka baaudio wana comprendre. Ok, nayoka kaka donc eza ndenge na bango bavivaka kotia yango en live mawe. Merci. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup Mako, nayoka kaka. Allô, bonsoir maman Nekina. Yesu! Hey!
Mama naloba ngo mibali baza mingi te na lola. Mame Blaise you souviens que vous allez bientôt partager ensemble Nzambe. Bandeko. Bandeko, je suis désolée. WhatsApp. Yesu. Combien d'audio? 1, 2, 3, 4. Moi, il y a 5 minutes, na 20 secondes. Nous sommes à 59 secondes. Nous sommes à 1 minute, na 24 secondes. Nous sommes à 1 minute, na 2 secondes. Yesu. Bino bobo manga. Mko mususu yaya. Eta kesengo boy ma copine to partager ngona ba nyomi be bene tunga moko bo yaya. Avant na koma YouTube za zaka di bumu pla. Depuis na koma YouTube di bikome ko be munene di bumu munene pona nini? Secret d'état na kama bato. Blaise viens ici vite. Sinon je te bloque. Bayumbu, montre-toi. Bande konanga. Non, il y en a qui ont dit que nous avons dit que matière à bouillir. Blaise. Sambi, tant on a de bakami bad basami qui était dans l'eau là, nakama boy. Oh, tu n'as niveau là. Zambe nanga ye. Mobile aller que Satan. Dès que Satan a ça Satan en personne. Zambe nanga. Mama oh on la foufouté mais na comité mas spécial fona ya frites. Dis so. We love us too much. Bana no ya basi ba linga ndeli bala. Asa mo sana mbo nyoso asa incomplet. Zamilo longole la toya la kanganjika ye bande ko na ngai. Mo imbala bonsoir. Tuza na dossier mususu awa ya basi ya Africain na basi ya batu mwindu na mindele. Oyo likambo ya nini? Ya Blaise bis encore to ya lisusu poba. Yaya. Donc to komi déjà na presque 2 heures du temps. Bima oya kokota lisusu tozo sala live. Bis encore Blaise mi monisa sinon je te bloque. En tout cas pardon. Heureusement net imagine était bandima ko tika la vierge. Pour na makamba boye ba déception la famille. Bima bokota lisusu tozo ya. Live eleki mulai presque 2 heures ba retourner nga toi. Na commenter toi qui ne travaille pas, comment tu peux rester des heures du temps pour faire un live? Toi, tu ne connais pas les sentiments qu'il y a dans les lives. Tu viens voir, regarder la rediffusion. Si tu savais les qui se trouve dans une live là, dans un live, tu n'allais pas me dire ici, hein. Elle est dans la live, elle est dans la live, elle est dans la live,